Petit rappel, Caroline, kofungola plan boye te, aza nyoka, à tout moment akode aïe. Ah, débrouille-toi, débrouille-toi, débrouille-toi. Boke kolokota, tala nyoka monene azalaki na ye na zamba, botie na aquarium. Sikoyo ozotuna ye ase calme, mais est ce que nyoka aza na état d'esprit, eh? Est ce que nyoka aza na état d'âme, eh? Est ce que nyoka aza na conscience mpo na oloba ne ase calme, Aza kulutu ya Satana, Déjà mutu babengaka nyoka, nyoka longo, Nyoka lese, omoni ndenge akangi yo boye, nyoka lese rumba, bokobina, okobina na ye sukasuka nzembo, tu seras dans le concert de Pop Smoke. C'est ça, c'est ça problème na bino bamindele, bozalaka bisimbasimba, curiosité mal placée. Mais quelque part, Caroline, ozwi, ozwi, parce que boye oli obangaka banyoka, obanda obanga no bato mwindu, omi ozala raciste ya banyoka, oza no raciste ya bato mwindu. Alors quelque part, tika balongola yo liboko wana, parce que ndenge azokende nango, akotika yo te. Carolina mama, mais c'est normal na jungle wana, peut-être aza un homme marié, Peut-être azalaki na momi enroulé yo boye, peut-être aza na posa affection, hein? Koboya câlin na ye te, accepte son câlin, zoba. Papi Fololo, seka na.